Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Na libota euh, salle explike biso esika salle yango ma ekozala. Salle eza na manifeste ya kote ya dale, circulation ya dale ya bamaser to sufame ezala mibale. Oyo nayebi yango peut-être ntango mosusu lobi su nde bakokutana, peut-être bakoki komodifie makambo mosusu mponga nayebi yango. Mais programme etikali kaka etikali kaka le 18 mardi veillé et puis mercredi le 19 je vais encore na disposition. Oza oza bino mibale kaka bana? Frère na ninga, petit frère aza nkamba, akoya akoya so dimanche te, lundi. Ye aza kale. Aza mwasi to mobali? Aza mobali. Ok, vous comprenez, hein? Mpasi na émotion eza mpasi ya maloba ebele. Kokumisa être cher papa ezala toujours mpasi. Omoni bana na biso baza wana, bazokonte, bayebi ke papa abandaki kobeta sete ke famille na ngai, baninga, bandeko na ngai ya théâtre, deuxième famille na ngai. Donc papa bandaki kobeta sete. Donc lelo bana nde bafandi kati na biso, bazomona ko bafandi epai ya papa na bango. Azalaki koloba ngo ya nyonso, famille eza makasi. Biso bapapa, est-ce esengeli tosala makambo oyo ekosala su bana mpasi? Nga nayebi ke azalaki koservi motu nyonso to na ndenge kobenga ye. Azalaki ata moto abenge tourna jaune na tya akende partout, moto abenga azalaki kobola te, ande akokipe te, ezala nani oyo kaka obenga. Merci beaucoup. Totika mwana pema. Ngai nalingaki na message oyo CG apesi tout à l'heure, namoni lokola ake mwa likolo likolo trop, parce que babesoin ezosenga mbongo ebele ezali, mais CG alobeli en bien mingi te ndenge ngai namoni, parce que biso nyonso nde toza awa, soki tokoti na groupe oyo ya contribution, tokomona toza plus de 100 personnes, hein, Gelem? Toza combien? Toza ba 300 personnes, mais omonaki bato bacontribue jusque là ezaka 35 personnes, et puis 300 combien? 315 personnes, mais bato bacontribue jusque là ezaka 35 personnes. Na 35 personnes oyo bacontribue, tokomi ici même pas 1000 $, toza na moins de 1000 $. Or badépense oyo etikali biso bacomédien fo tosala na tâche oyo biso toza nango, ezosenga biso ba plus de 3000 $. Soki ozwi bapoint oyo se gentil batutana, ezosenga mbongo to ezosenga na biso na 3 jours oyo totika nango ti dimanche, parce que lelo tia vendredi, samedi, dimanche, donc totikaka na 3 jours. 2 jours. 2 jours to bapo tolonga dia lelo vendredi, totikaka na samedi na dimanche. Donc il faut toluka tokokisa moins 4000 $ mpo tokunda ndeko na biso na honneur. Eza lokola biso bato toza na bachaîne na bastructure, toza awawa, eza kwa batransport ya suka oyo topesa ndeko na biso mpo akozwaka lisusu te na baprime na biso. Comprenez mpe sens na ye nalobela. Biso bato toza na bachaîne, biso bato toza na bagroupe, donc tokoinvita lisusu Richard te na baprojet na biso. Donc ntango opesi contribution na yo, eza lokola batransport oyo bapesaka biso, oyo tobengaka yango soki basalaire, soki mpe kofuta oyo bafutaka biso, eza kwa ya suka oyo tocontribue mpo na ndeko na biso na mosala oyo. Donc Toningisa bapoche, espace wana ezwa bakiti, espace wana badekore yango, espace wana ezosenga na biso tolwe batante na espace wana, ezosenga na biso tozwa cercueil ya kitoko, ezosenga biso chapelle ya bien mpo badekore kitoko. Tokóma te nde tomona na matanga ya ndeko na biso ko tokomi na marti, bato bamo kritike mpo ani batie chapelle ya boye. Toluka eloko ya bien. Bato bato mosusu bango baoyo batie ya babebe ya soki baterme ezalaka ebele. Toyebi na matanga yango, to évite biloko nyonso parce que eza na responsabilité na biso. E bato bakomema yango, fo bazwa mwa mosolo ya moke. Il faut toloue bis mpo na bato bakokende cimetière. Donc soki totali batâche nyonso wana etikali, ezosenga vraiment mbongo. Jusque là, bandeko, nanu tocontribue te. Soki toclôture awawa, heureusement glm aza awa. Yaka na 20 na, yaka na 100 na, yaka na 200, yaka na 300, eyosunga biso tokunda ndeko na biso na honneur. Voilà, mwa moke na viango yango wana. Reconnaître nga te mpo kuna azalaka bande. Azalaka na chai, ye moto asalaka nga baso babak na nga. Donc quand je vais acheter des bijoux, je t'ai pas reconnu mpo kuna azalaka chaya eloko biso yango oyo. Tu me donnes des boucles d'oreilles, j'avais demandé. C'est bon, on a mis bon, on ne sait jamais. Yala memo tiala mokongo promete, on ne sait jamais. Même si mai ekoma sucré, hein. Ko atiki, donc bango baye directement koreprésente famille libota. Sans plus tarder, tozopesa maloba na président, ye moto azokamba biso na réunion. Président, vous avez la parole. Bien, merci. Bandeko, mbote. Nakanisi CG apesi déjà introduction. Tozali awa na cadre ya koprépare baobsèque ya ndeko na biso. Ndenge tosalaka yango toujours, pendant que la famille s'organise, biso mpe tozos'organiser. Après tosangisi mayele pour que matanga ezala ya kopanzana te, mais basentir que ordre, discipline mpe respect na mémoire ya motu ya mowei ezali. Et d'habitude tosalaka yango, elekaka mpe nango normal. Lelo donc ezali, en tout cas ndenge programme ezali, eza dernier jour oyo tokutani pour que soki bapoint mike mike ya koéclaircir ezali, pour que bandeko bazali awa bakoka komema sango na bandeko mosusu oyo baza te, mpona makambo nyonso ndenge ezalaka. Moto mosusu akozala na bino to alingaki azala na bino, mais soit empêchement esali ke moyen azala na bino eza te, mais il est avec vous. Bango mpe okomona mpe akose préoccupe, atuna makambo elekaki ndenge nini. Il est avec vous. Mosusu mpe lokola biso baartiste toza, toloba kaka 80, tozalaka na biso en l'air, en l'air. Tomonaka makambo nyonso à la légère, tomonaka neti kaka toza tanto neti bana mike, tolinga kozwa responsabilité na biso te. Bato wana nde bayaka na mvuya, bayebi vraiment makambo ndenge ezalaki te. Il risque même parfois baya kobebisela bino makambo. Mais ceux qui étaient là baza na devoir ya korecadrer, parce que nous sommes obligés de vivre ensemble, pour que bato wana qui sont des négligents, bakipana na bango te, tout ça, mais ntango bazoya, baye kokutaka même que ordre moko ezali, que désordre na bango yango te bakoya kokuta wana. C'est très important. C'est pourquoi tokutanaka, pour que topesa baligne maîtresse. Discipline ekozala ndenge nini, tokosala ndenge nini, tokosala ndenge nini pour que bato nyonso bakoya baya kokuta ke makambo nyonso eza bien ordonné e bato bakozwa biso mpe au sérieux. Mpo mosala tosalaka, beaucoup de gens ne nous prennent pas au sérieux. Babi, oh non, bato, ah non, ça, bato, mais quand il y a des occasions même officielles, ezala ya mawa, ezala ya bisengo, tout ça, quand c'est bien organisé, souvent on nous prend au sérieux. Bazoloba, ah, baartiste ya théâtre en tout cas baza quand même organisé. Tozalaki na matanga moko, tozalaki na cérémonie moko boye, mais tomoni que par rapport aux autres artistes, badiscipline mosusu, baartiste comédien, on ne peut pas être parfait, mais on sent quand même kamwa doigté moko ezolakisa que non, il y a un souci de bien faire, bien que eloko nyonso moto akosala ekozala parfait te, baerreur ezalaka toujours, mais il faut tenir compte ya côté positif. Parce que tolandi kaka côté négatif, tosala eloko moko te. Et c'est pourquoi tokutanaka boye. Donc je vous remercie au nom de tout le monde na ndenge bozwi temps ya kokoma awa pour que tolobela makambo ya matanga ya ndeko na biso Richard. Alors, comme toujours, tout à l'heure, le CG akopesa ba dernière disposition oyo esengeli motu na motu alanda. Toyebisa na bandeko oyo baye te, et puis bana bazali awa, bana ya Richard biologique bazali awa, c'est pour que bazala na biso déjà na esprit ndenge tokosala. E bango mpe so baza na communication, bakopesa biso, mpo toyebi ke source eza epai na bango. Eza te ndenge bandeko na biso daye kutu, bon, kofingama ngo mpe eleki, bokoleka boye, ah, bino bato ya théâtre, ah, bato, eh, bato oyo basoki bachroniqueur, soki bandenge babenga bachroniqueur, soki banani, appelé banani, bachroniqueur, bajournaliste, soki bachroniqueur, banani. Alors bato ya internet vraiment bazobebisa na complicité to bacollaboration ya biso moko, bacomédien, bacomédienne. Tozokitisa vraiment lokumu ndenge tolobaki wana ke nous faisons un effort pour que bato, population azwa biso comme exemple, baloba ke artiste comédien, ça va. Mais il y a des gens bazosala makambo moko ezali ke yo moko ozose demander, mais motu oyo azoloba yango na objectif nini? Mais oyoka quelque part, oh non, omoni bacongolais tellement ke toza mitema mabe. Tout à l'heure je disais, mpona baartiste ya en l'air, en l'air, toza ape ba 80, mais bacongolais maintenant, kamwa nini moke susu nini moke susu, les gens se sont détachés un peu. Mais les Congolais en général, au moins ba 95, tolingaka mpasi ya baninga, tosepelaka mpasi ya baninga, tolinga komona eloko oyo esimbi te. Soki eloko esimbi, ah, ye kutu, ye kutu. Soki esimbi te, ah, tolobaki na bino nini, tolobaki na bino nini. Alors on profite parce que population na biso tolingi mingi koyoka makambo ya mabe ya baninga. So bayoki kaka ke masumu, ah, soki babetaki ye na lobi na nani na Bandal kuna, mbala moko d'ailleurs, ah, mais soki bayoki ke, ah, masumu apikisaki motu moko, balinga baatake na Bandalungu, atuka masumu très, les gens bakolobelango kutu te. Même soki okei na micro boye, même ye moko journaliste, chroniqueur, ye moko comédien, il faut pas parler, akopréféré alobela oyo ya mabe. Parfois mpe makambo oyo ya mabe, ça n'existe pas, mais tokomi na, comment on appelle ça, na don moko ya koinvente bamakambo. Il paraîtrait que soki bosali ndenge wana, makambo wana ya mabe wana, tout ça ya ntina te, 95 ya population balingaka nde ndenge wana. Alors wana lokola toza na bavue, ipare mpe ezofuta. Nano omoni te ke mbongo ozozwa ya mabe, okufelaka bana, okoma na badiare, okoma na banini, okoma na banini, makambo na yo esimbaka te, parce que mbongo yango ozozwa yango eza na ndenge ya normal te. Moi, en tout cas, moi nga naza na expérience quand même na vie. Tomeki koresiste, Nzambe azomeka mpe kogarde biso, mais quand même hier ce n'était pas comme aujourd'hui. Mutu mobimba afandi lelo oyo, afandi na micro na ye, azokanisa qu'est-ce qu'on va faire. Atali boye. CG wana, non CG tokike Serge, Serge wana, Serge yango ndenge nini? Ah, ah, bazalaka na Omari. Ah bon, Serge na Omari tomonaki bango na, na flat moko bazobundela actrice moko. Quand vous allez faire, ça n'a jamais existé. Mais population na 95 oyo tolinga kaka makambo négatif, yoka bavu, ça va, bavu yango. Okende kozwa mbongo te, ok, ofuti yo. Mais mbongo ozozwa, parce que quand tu dis ça, oh Serge boye, oh Omari, obebisi réputation na bango. Bango bakozala na occasion te okende o micro moko na bamatisi bango na Kisasa likolo boye, ale babandi koloba Kisasa boyoka makambo oyo bomoni boyoki kuna eza ya solo te, tala nga Serge ngai oyo d'ailleurs kutu tala bo rien. Ntango osalaki na epanzani epanzani, bato lokola balingaka négativité bazozwa bafi ale yo ozosepela oke na banque kuna tunga ale bapesi yo mbongo tout ça. Eh, chers amis, c'est bien hein? Mais makambo eyaka nsima, parce que moi je dis toujours que kosala moninga mabe, kosala moninga eloko oyo ekosala epasi na motema, ça ne peut pas passer inaperçu. Même soki oloba non, omoni Nzambe apardonnaka, donc oza système que obebisi obebisi ale après oke pa pasteur ngai boye mais wana wana bozomona ngo blague wana. Vous croyez que même lui-même le bon Dieu alinga pardon akobanda kolandaka makambo oyo ozosala na nko. Souvent c'est quand quelque chose osali yango na nko te, osali yango na nko te, epe ndenge mpe ezalaka na balabala wana tuza motuka omona mpe moto yango akufi, mais bafrère tout ça eza yo te, tout ça, mais moto akufi c'est grave. Moto oyo akufi wana na ndenge na oyo kuna mosusu wana liwa eza liwa, mais basignification nango, mais moto asalaki na nko oyo ayebi ke non, ah garçon oye wana toki na après demain il est là chez le pasteur, oh pasteur ou bien soki ndenge nini, oh Nzambe alimbisa. Vraiment soki Nzambe alimbisaka wana eza, on ne peut pas condamner Dieu, mais ngai na koregrete mabe. Po soki moto asali mabe, il faut azwa mbano na ye. Et d'ailleurs ngai nasi naloba na bino ke ngai bolandaka ngai te, ngai soki bosali ngai mabe, boyebi te souffrance oyo ngai namoni, oyebi te réputation nini obebisili ngai. Alors lobi wana kofandaki nzweki moko oye, oh non, que excusez, omoni tout ça, tout ça, yo ozokanisa nga, est-ce que je peux te pardonner? D'abord osala yango na kinzweki, et même soki olobi yango na télévision tout ça, eza te bato oyo balandaki mokolo wana oyo bakoya kolanda susu, obengisi bato yango oya nini wana ba non réflexion. Ngai na pardonnaka moto asali nga mabe te, retenez ça, et je sais que Dieu m'a déjà compris pour ça. Mais soki osali nga likambo emonisi nga mpasi, mais quand on vient vérifier ezalaki erreur moko boye nini tutututu, mpasi ezali naza na hôpital, je sais bo nini, oh non, misa moko ntango baza kosala nini abosanaki singa ya courant nde ntango baza kosala ye kwela ngai, maintenant je suis hospitalisé là, ça va. Mais soki ofandeli ngai ofandi ndenge nini, ndenge ba ndenge banani oyo bacriminel bayaki kokotela ngai wana soki le 11 juillet tout ça, bato wana bakanelaki ngai, et puis moi je ne peux pas, ne venez pas me demander na part. Po soki osali ozikisi motu na kanai, douleur wana aza nango, yo koyeba yango te. Tu peux venir, oh, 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 mais douleur passe wana ya moni wana tout ça, ngai mpo na ngai fona kozongisela ye wana osentir nzo ekopesa yo leçon pour dire eh, cher ami, kotiaka moto nini te esalaka mpasi. Mais soki na maloba kaka boye, ça va continuer. C'est pourquoi le monde n'évolue pas. Toza na négativité parce qu'on sait que oh, bon, bon, bon. Comment voulez-vous nalandi ndeko na biso moko bon, kola je n'aime pas aussi babiloko yango. Tu vois quelqu'un, ah boye, ah te so matanga Richard, vraiment, ah mais vraiment bacomédien vraiment bosali mabe, Bellevue ye wana vraiment bobeti ye so bobrutalize ye, mais vraiment ah kuna famille ya mokoko mais bino mpe vraiment ah, tout ça ye a créé scénario na ye parce que ça n'a jamais existé. Alors maintenant yoka ndenge azoya kobalola. Bon, en tout cas, bon, même kutu soki ezalaka kanda moko ou bien problème moko, siko amibaloli yoka bokozela mpe occasion mosusu peut-être pour que bomeka koarranger. Mais ye objectif na ye c'est de salir ke na matanga wana tala ta des gens comme ça. Yango na boyokaki nga ntango bato babanda kosite bakombo na ngai, bakendeki na tribunal. Je vous dis que moi je n'aime pas na tribunal nde bato bakenda. Bino boyebi te bato ndenge bafukama, bayaki na ndako kofukama na madame kuna na ndako batusa, oyebi yango te. Omonaka moto oh, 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 ngai soki osali tribunal, ce n'est pas normal que vraiment eloko eza. Et puis ntango bozosala ndenge wana, ndeko na biso Richard aza su na biso te, nous devons avoir quand même une certaine attitude. Toluka masolo mosusu, tout ça, mais kosala scénario sur base ya moto akufi, tozomona yango comme un fait divers. Et c'est le monde tozovivre, baartiste et biso moko mpe baartiste. Omona mpe so bapesi micro, ekomaka neti bamicro yango, nayebi te CG, est ce que bamicro wana ekendeke baféticheur ezalaka na mvutuma bete? Omona motu mpe avandi, pesaka micro, paf: "Oh, d'ailleurs kutu président Masumu aliaka mbongo matanga, abandindo abandi boloboko domaka kutu ayebi na ye te." Alors ye mpe sikoyo moto wana mpe ya micro, soki amoni ke moto yango azoloba mingi, yoka bacommentaire, aloba alo pour que basala émission moko ya kosalir réputation ya moto. Est ce que Nzambe akozala d'accord na ndenge wana na fi na biso? C'est pourquoi j'ai dit, hein, faut retenir tous ceux qui sont en train de s'enrichir, bon, je ne sais pas ce qui on peut se remplir les poches na nsima ya bato, ya kofinga bato, ya kokosela bato makambo. Yo ozozwa mbongo yango mpe ozoki na futela minerval ya mwana na yo, ozozwa mpe oke mpe na soki na supermarché, soki nini, osombi biloko, tout ça. Mais il faut yeba badiarrhée banini na bambaso yango mosusu mpe ezoyaka, ezowuta nango yango moko kaka, eza kaka te na wenze na biso Selembao place ewutaka ipare. Mais biloko nyonso tu wana, vous serez d'une manière ou d'une autre puni par la nature ou par Dieu. Ce n'est pas normal, bandeko. Je termine par là pour vous dire seulement que soki tozali awa, c'est pourquoi je vous ai remercié. Nous avons beaucoup à faire, mais soki toye, c'est parce que nous avons collègue na biso moko atiki biso. Mutu na mutu ayebani na Richard d'une manière rapprochée ou d'une manière lointaine, mais toza na kati ya corporation na biso baartiste comédien. C'est pourquoi nous sommes là. Un autre souci ezali soki partage, ntango CG azozwa parole, tozala discipliné. Okobima gange soki olobi no eloko moko te, mais oyoki très bien pour que opanza sango. Mais okobima yuma soki kaka opose question et puis bato bakomotala yo: "Oh, mais yo question ozopose oyo euti na mboka nini?" Ozokomikitisa pamba. Ne croyez pas que quand nous sommes là, soki opose question te, oza yuma. Au contraire, ça prouve que parfois ozo comprendre très bien. Mais ça ne veut pas dire que quand tu n'as pas compris, opose question te. Mais quand tu poses la question, il faut y profiter na bato nyonso: "Ah, heureusement que Jean avait posé la question." C'est pourquoi eza eza boye. Papa ya baorphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongola ngai na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba: Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai: "Natie liboso na yo bato mibale kufa." Kasi olobi na ngai: Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière.